Omati nkembo, ovandi na bosantu, ozingami na bangelu, bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. Nzambe na nguya, olati nkembo, ovandi na bosantu, ozingami na bangelu, bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. MDG TV, une chaîne ointe pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika. Bonjour groupe. Natindi bino foto ya mwa mwasi oyo. Nga molo nazalaki victime ya makambo nde osalamela nga. Naotinda bino na numero. Nazalaki na pompage. Namoni kaka appel ekoti na WhatsApp na nga. Natala boye, numero inconnu, nayebi yango te. Naye koinsiste, nabenga, aozwa telefone te. Après moka yo okomela nga: "Bonjour madame." Nga mpe nazongisi: "Bonjour." O moto apesi nga numero na yo, camarade na yo moko boye, naza na mposa baperruque. En tout cas, bozwa likambo oyo sérieux, bozwa yango vraiment sérieux, po ekomeli ngai lelo, lelo kaka ya lelo. Naza na mposa baperruque. Ngai: "Ah, oza na mposa baperruque, baperruque ya ndenge nini?" Oyo otindelanga bafoto. Nayebisi: "Ah, na miniti oyo naza na charge te, eza na charge telefone, ebongo na continue bafoto oyo te, eza vraiment urgent, na voyage lobi, nazo voyage lobi, naza mposa baperruque, tokosala ndenge nini oyo kolivre nga? Naza na Lemba Terminus." Nga alobi: "Ok." Natindeli quelque baperruque ya yo opona. Oyo naza mposa nango 10 têtes, combien? Napesi ye baprix. Oyo ça va, yela ngai. So oyeli ngai, en tout cas na opesa mbolo, eza vraiment urgent, na choix te, il faut ka lobi vraiment ifuna voyager. Nayebisi na bi: "Ah, loko oza mposa baperruque ebele, c'est mieux otindeli nga na ndanga mbongo ata na telefone mpona confirme ke okozwa baperruque. Après ngai namemi baperruque, mpona koki oyolo baperruque boye ekomi o te, o te, o te, eza urgent, naza na choix te, fo nazwa mpo lobi na voyager." C'est que déjà dans ti 12 heures, avant tokóma 12 heures, il faut koma. Pardon, vraiment nazodéplace. Soki nabenge, azozwa te. Soki nabenge, azokaka awa: "Naza mosala te, naza mosala, ozodérange ngai, pardon, bakolongola nga mosala, nazobengo dans 30 minutes." Akomeli nga, nabenge boye, aozwa te, nabenge boye, aozwa te. Akomeli ngai lisusu: "Oyo tosali ndenge, il faut ya oya ba heure ninga mpe na oyeba nanga." Nayebisi ke non, na oya ba 12 heures 10. Oh ok, nazozwa. So okomi ka na terminus, obengi nga, nakofuta oyo batransport na yo nyonso. To toyokani mpe na ye baprix, esimbi nango mpe na baprix. Sikoyo lokola nabimai na mbongo te, na yo obengaka mwana yabi: "Ah, est ce okotindela nga mbongo moko boye? Nazwi cope moko kaka sikoyo, nasomba baperruque mpo nake kolivre motu. Ntango opesanga mbongo, nazongisela mbongo." Sikoyo après na yo tuni numero na ngai, yo ozwi yango wapi? Camarade na ngai nini apesi yo numero ayo? Otangela nga nkombo ya camarade na nga oyo vraiment atangi akoma camarade na nga Electra. Nga alobi: "Ah ok, loko nayoki ja komba camarade na Electra, seke ye moto apesi numero mpo natekelaki mpe baperruque." Ntango nabengi moninga nga, abisi nga: "Ah, est ce que osololi na ye bien makambo ya livraison yango?" Nga bien, nasololi ne bien, puisque boyokani bien. Nga bi: "Toyokani bien." "Ah, est ce que oyebi ye?" Nga bi: "Te, nayebi ye te." Ezala motu sikoyo oyo aotuna nga bongo, eza moto nasengi aide nga na mbongo. "Est ce que oyebi?" Nga bi: "Te, nayebi ye te, eza première fois tosola na ye, azwi numero na nga travers camarade nange Electra." Nde Saint Esprit kata yoki ekoma Lemba, mpo leki ne balingaki baenleve lobi kaka epa même fille oyo aosala bajene. Aotinda bino numero ni. Donc sikoyo oyebisanga bi: "Ah, il faut ozala mayele na baterminus ane nga leki na nga lobi balingai baleve ye. Zela, na otindela foto ya bato yango." Namona atindeli nga foto ya mwa mwasi. Nga: "Oh, mais mwa mwasi ngo tosola ne kaka ye yo." Nga mpe natizongiseli ye foto. Nga mpe: "Mais mwa mwasi ngo tosola ne kaka ye yo. Ah, Nzambe na nga, merci, seki aza motu mabe." Abi: "Ah, ya solo?" Nga bi: "Oui, tozosola na ye vraiment na telefone ye yo kuja to mpe topesani mpe nini esika tozoka ekutana mito mpe na ndozelaka mbongo mpo nasali nazwa biloko naki ekolivre." Abi: "Ah, Nzambe aza malamu, komeka kokende te, baza bato bazokina mpe bato, komeka te." Ah, ya solo, eh. To nayoki bongo. Sikoyo ya koma otindelaka ba allo allo, natindeli sikoyo foto, na supprime. Atuninga: "Ma chérie, osupprime nini?" Nakoseka na bi: "Te, na supprime plante mo na ngai nalakisa yo, mais ebimaki mabe wana, na supprime yango." Nde ntango camarade na nga atindeli nga foto nde na yo osele voice abi mama yo vraiment oza mwa mwasi baje okomi na yoka ya kosala mpo ozwa ba numero ntango bato baya mpa na yo okina mpe bato lobo olingaki okina mpe deja motu kaka na lemba wana lelo sikoyo otombe so na numero na nga naza moto basimbaka te toyadi kowele na mwa bato tozalaki na bango esika wana tobandi kowele ndoki okanisa ko okokanga okina mpe ngai okanisa ko okokanga mission na yo eza echoue ah bolimbisa na terme oyo namona moto ayo okomela nga e libolo na osolo abloke nga mbamo yango nayebisaki yo nabi nakopartage yo nakopartage image na yo na numero na yo bato nyonso efu bayeba oyo bajeu ozosala bato yango moni natindeli bino ko bozwa yango serie elongi ya mwa mwasi yango yango peut-être akoki kochange mais il faut kaka kozala mayele. Nzambe na nguya olati nkembo ovandi na bosantu ozingami na banjelu bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa Nzambe na nguya olati nkembo ovandi na bosantu ozingami na banjelu bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. MDG TV, une chaîne ointe pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika. Vote Fatshi, vote Beton, vote Mwela. Vote Felix, vote Antoine, vote Chilombo. Yo, F Soso Lamuka Sutuka Nguluma toyebisaki bino bokosangana mpo boluka botombola Fatshi bokokuta ye libanda ti na kati toujours be Beton. Mwana wa Tshisekedi wa Mulumba wa ditunga dia Président le plus gentil, le président le plus simple, apesa mama besoin na public, po asepelisa peuple. Comment ne pas t'aimer? Comment ne pas te voter? Ah, Fatshi Beton, 5 mandats. Votons Fatshi, les amis, votons Fatshi. Votons Beton, le grand journaliste Songanzila. Votons Beton. Congolais fongola misu. Nalobi fongola misu. Tozomona tozomona te. Tozoyeba tozoyeba te. Kanisa malamu. Prophetie ya Kimbangu. Changement na 5e président. Ozomona misala. Natuni banda Congo ebanda. Maternité gratuit. Enseignement gratuit. Yosi oyoka boye. Yosi omona makambo ya boye. Fongola miso. Kolanda basorodiongo te. Bazopola bazondima te. Ah, Fatshi umela. Fatshi umela. Oleki bango. Tala mboka ndenge ezobonga. Kongo ekomi poto. Kongo ezobonga bandeko. Kala te Allemagne d'Afrique. Ah, Fatshi umela. Allez tous, béton na béton. Béton na béton. Fatshi na Fatshi. Fatshi na Fatshi. Mwelo na mwelo. Mwelo na mwelo. Nayoki te béton na béton. Béton na béton. Yanga makasi. Fatshi na Fatshi. Fatshi na Fatshi. Akoma mwelo. Mwelo na mwelo. Mwelo na mwelo. Kinshasa. Équateur. Grand Kasaï. Ituri. Katanga. Sankuru. Bandundu. Congo Central. Lomami. Kivu. Mongali. Bakongo. Mai-Ndombe. Béton na béton. Béton na béton. Fatshi na Fatshi. Fatshi na Fatshi. Mwelo na mwelo. Mwelo na mwelo. Beton na beton. Beton na beton. Fachi na fachi. Fachi na fachi. Mwelo na mwelo. Mwelo na mwelo. Ça c'est la voix de coach la grande. Diaspora UK. Beton Oumela. RDC. FARDC. Aléopard. Bana Congo.